Bonjour à tous, c'est ma deuxième vidéo. Mbote na bino banso kombonanga e commandant Aoundou Botulu. Matondo na bino banso oyo bokolanda vidéo ya lelo na ndenge na yebisaki bino ezali toujours commandant ya bataillon Mbuza Mabe oyo bokolanda lelo na pokwa ya lelo. Lelo na koloba makambo etali armée. Lokola nazali pe mapinga nalingi d'abord na loba pe makambo etali armée. Na kanisi na bamboka nyonso oyo tomoni ba révolution esalemi naza koyoka bandeko mosusu bazali koloba Mobutu a forma basoda ebele, Mobutu a dépassé mbongo ebele pona basoda. La kanisi bandeko il faut tous à la kaipe na moi maere moi mulai parce que naza ko mona ke boza na moi maere mo pousse tango tozala ki wana na mboka la kanisi population de esala ki que Mobutu au pouvoir ya Mobutu e wa kokwea mais lelo biso ba mapinga tozali ko kamwa la même population oyo bengana ki Mobutu eza ko kokate ko bengana pouvoir ya occupation oyo eza na mboka na biso talanda ki ba pandisango ya kati ya ba internet oyo bazali koloba ke ba soda ya Mobutu ba koma ba commerçant basala ke eloko te wala mboka ezali na kati ya likama bazali kosala eloko te bandeko na lingi na yebisa bino boye na ba révolution nyonso oyo toye ko vivre ngo na bambulo ezali koleka awa bato bazali ko banda révolution ezali toujours ba civil parce que bino moko boyebi na charte ya charte ya ONU na charte ya ONU ya OIA organisation de l'unité africaine coup d'état epekisami na kati ya Afrique yango moni na bakati ya bamboka nyonso tomonaki bazali ko la révolution na bango population de bazali ko la révolution en cas où gouvernement où ezali en place et bandi ko menacer population au boma nde na tango wana nde armée ezala ko intervenir bon biso tozala kati ya mboka te majorité ya ba mapinga oyo bazala ki na Mobutu tozali libanda mais tozala ko senga na bino population bosala makasi ne bosala ki nde bobengana ki Mobutu Mobutu azalaki mwana mboka bobengana ki na ye et puis mokili mobimba indima ki non Mobutu aza dictateur il faut akenda Mobutu akendaki mais lelo oyo loko eza kokamwisa biso pe ba mapinga ezali bozoba oyo population congolaise ezali kosala tozali na occupation moto azali likolo ya mboka azali mwana mboka te bino banso boyebi yango azali mopaya mais nayebi te eloko nini balaisi bino ou bien eloko nini yango bapesi bino boza kokoka kobima te kobima bobimaka boza kobima mokolo moko so babetika babomba kimogène bobanjani mais bokolibere mboka yango ndenge nini et puis boza kofinga biso bamampinga biso tolobi boye soki population bozwi mokano bobimi olobi lelo tokozonga te lobi tokozonga te lobi okuna tokozonga te bokomona pouvoir wana ndenge kokwea et soko mobulu ebimi na kanisi ndambo mapinga oyo ezali wana nayebi ke bato banso basoda banso bazali na kati ya Congo bango banso baza ba étranger te eza na bana mboka tango bana mboka banda kokwea na kanisi ke ekosala bango pasi peut-être ko bako balola nduki na bango pa ya munguna yango wana tosala ndenge wana bandeko na ngai tosala totala kaka te ko tozala basoda bobengana ki basoda wana biso tozala libanda twana pouvoir moko te tozala libanda mais tozala komeka quand même kobunda na totala naza kobunda sikoyo naza libanda naza soda mais nako kosala lokolo nako sala na ngaria bo yango na lingaki na yebisa bino po ete bokoka koyeba yango et puis problème eza na kati ya Congo ezali problème ya occupation ba politicien tout baye bien yango lelo nazali ko solo na ba politicien banso oyo bakolanda vidéo oyo na kanisi totika hypocrisie naza ko senga na ba politicien na biso totika hypocrisie
mboka ezali occupé. Balobaka so on a proverbe, balobaka chat, on appelle avec son nom chat, et chien, on appelle avec les chats ou chien ou quoi. Vous connaissez ça. Mais, naza ko comprendre te, Kabila waza na kati ya mboka, azali rwandais. Biso oza na problème na ba rwandais te. Mais il y a Zamana, Zane Mupaya. Mais vous avez Coca-Cola, Azam Mupaya. Et ça va politicien, vous avez moi en boca. Et ça va bien moi en boca. Mais n'est pas libérer Mboka. Vous pouvez savoir toujours l'exemple. Il y a France. France, c'est là qui est occupé. Mais les Français sont pas là qui est occupé dans le temps où on a. Les Français, ils sont là qui au Bunda. Tout ça, ils sont là les Français, ils sont là au Bunda. Babilemo nyonso to mona bango na ba de bis na banini eza bato babundaki ba Victor Hugo mona ya muke abundaki apesi nzoto na yepo na ekolo mais bino boza kosala eloko nini taza kosenga na ba politicien to tika hypocrisie bobenga Kabila na kombo na ye politique nambe aza mupaya, ce n'est pas un Congolais mokolo bino bokolobaka eloko wana ne mokolo Kabila kokima mboka wana et puis na lingi na loba eloko mosusu concernant toujours makambo ya mboka pour le soulèvement populaire. Namoni que Martin Fayulu moto ya oyo baponaki na kati ya Lamuka po ete akoka kokamba coalition wana akambaki yango na ndenge elongobani nazali moto ya Lamuka te nazali mwana Congo naza kobunda mpona Congo namonaki mosala oyo basalaki yango batu banso ya Lamuka na coalition na bango basalaki mosala ti bakomi na victoire finale na victoire finale bakomaki na yango bino moko boyebi makambo oyo eyaki koleka soulèvement populaire na kanisi na ba meeting ya Martin Fayulu population de tout le temps bazalaki koloba pesa biso minduki pesa biso minduki, pesa biso munduki. Mais Martin Fayulu était sage à répondre des populations, bino nde bozali munduki. Na yebite soko baza ko comprendre. Na yebite soko eloko ba répondre ki bino ke bino nde boza munduki, na yebite soko baza ko comprendre. Soki boyoka ki eloko wana na kanisi de lo bokoyi ko bimate bozonga lesu na banda. Soulèvement populaire ba bimaka nango ezali continuellement. Ezate ke bobimi lelo lo boko ko fara ndako bandi kolia ba fufu na bino. Et ça, les makandengo wana te. Bon, nakanisi wana ezalaki plan B. Toko kenda siko na plan wana ezalaki plan A, excusez-moi, ezalaki plan A. Siko tozo kenda na plan B. Na plan B, nakanisi biso ba mapinga toko s'engager na ba makambo wana. Parce que toko utiliser to meki to utiliser constitution ya oya mboka, constitution eza ko simbate. Mais mbalo yo toza ko utiliser constitution oyo ya Bible. Oui, balobi celui qui tue avec l'épée périra par l'épée. Donc, s'organiser sikoyo pour être tout ça la lutte armée on a ko bengana ba nyamo baza na kati ya mboka na biso. Na kanisi communauté internationale baza ko kosande biso. On a bo ça la te makile ko tanga mais makile za ko tanga tous les jours na kati ya est. Na Beni, Butembo, Goma bato baza ko kufa mikolo nyonso. Aussi au moins en Bokani, baso boma batou et puis même la communauté internationale dans le Bakambote. Aussi au moins en Boka. Nambalo biso ko décider. Biso to décider soko bakolinga bakanga biso na lae, to kenda biso banso na lae. Tozi mokano biso to s'organiser. Pour être to ko ça la lutte armée, to ko bengana na banti bara de nyonso oeza na kati ya mboka na biso. Nengo nalingaki naloba na pokwa lelo na kanisi oyo ezali nano mwa eloko ya muke na lobi na video ekoya na ko détailler bino makambo ebele oyo tokoki kosala ngo parce que balobaka lisusu makambo tu likolo ya ngomba te ezalaki wa bino commandant ya undu ya bataillon Mbusa Mabe batondo na pesi bino pokwa la merci.